sauveur pe aza offrande ezola kisanini mena aza mafu aza mafu président aza mafu na nyonso oyo kobima pona ko soutenir peuple soko tali chaque parti politique ndenge bazalaka na maison na bango oyo bakotisaka bato na makambo ya science wana pona ka ba député à cause de la volonté avant za la wana à cause la ba mo action ata cause ka mbala moko abosani nyonso parce que asia koti na makambo ya envoûtement kuna na ba parti na bango ngezaka parce que ezaka n'importe qui nde ba ko approcher wana il fallait mutu o ba ebi base na eza ndenge nini mena na tabako mona ngo aza na qualité ya bien prendre ba ke ko fongolé circuit wana ya ko koti na ba loge wana ko pousser que abanda ko servir bango eza bongo ce que koti na monde de spiritualité tozalaka na ba ange belé o ba kengela kabiso parce que ceux qui nzambe atika ki apesa ki biso ba ange belé te net miso tozo mona kaka ceux qui nzambe atika ki ba ange belé te ba esprit wana balingaka ba banda ko pénétrer biso na miso kaka ba détruire yango parce que ba lingaka biso te. Oh, merci Naba Nyoso Bakolanda Biso na chaîne YouTube na Biso ya Spiritus oyo ezali chaîne uniquement concis pour na matali spiritualité o matali spiritualité na émission na Biso za la kanango kuna ezali jeunesse face à la spiritualité. Pourquoi tout ça là qui jeunesse face à la spiritualité maezo le kana monde des amants ebele batu ebele bazo contacter le monde spirituel batu musu bazo koluka kokoma ba spirituel mais bazo yeba yango te. L'ignorance est les gamins mingi yango et pesaki biso idée ya kosa la chaîne YouTube ya Spiritus et puis ya kosa la paix émission ya lo lenge que jeunesse face à la spiritualité lelo yo to lobaka mingi que to wele la kolesa molimo kenzoto mais bat bazo wele la kolesa nzoto mais molimo bazo lesa ngote yango et pesaki biso ndingi sa ya kosa la émission oyo to lobi jeunesse face à la spiritualité na chaîne YouTube na biso ya Spiritus. Et puis Bobo Sanate que chaîne Nabiso peut y a info plus ses alliés oyo vraiment tous à la kawana pour nous couper Sabino Maenyo Sobota la Kakuna. Un grand merci à mon papa à mon deux jeux Lukman Moudingumba à mon vieux Babi Mboli agence Badam Oversi aux Araso Tozu Bilo Konayo to couper ça to comme ça on apporte un daku ndenge nazo annoncer batu que sponsor officiel nanga ya Kabo Mwamba autorité morale à Banachango ya Kabo Mwamba autorité morale à Banachango et puis Tobo Sanate na Pesimbote na Angola wana na Blanchard Vango le docteur Blanchard Vango na Angola mobali ya mama Karine na Pesibino Bambote yo le laka mwa mingi ya yo yango wana Métis Noir na okapi wana ya joli mabeka grand frère nanga mokonzarene bon rétablissement mon grand frère nzote ko bouger mais ko simba yaya nzambe azala na yo na bana nyoso na semeki na biso esika bozali na ville ya Rennes na Mboka France katia mabeka la star Cayenne ya Maver de France ya Mustafa Kobange assalamu alaikum yona vraiment ya ezanga raté Rachid Nyongwa nde na yo ibsaka batuke ya na loba ngo mwa mingi te na bomba ngo na sa motema po moya ko lobeko za la mingi te totaki ko beta masolo ya envoûtement to betaki yango na imam Hassan Abdul Rahman oyo to solo la kinaye makambo ya envoûtement mais batu ba komelie moi mingi na ba commentaire ba lobi que tout ça la deuxième volume ya envoûtement pourquoi envoûtement lelo makambo ebele zoleka na mboka makambo zoleka ebele na mboka ezozala basé mingi ka na envoûtement soki toke na côté ya ba église tozomona makambo ebele zosalama ba miracle est-ce que toutes sortes de miracles wana ezali réellement oyo nzambe a autorisé to eza bazo contacter biloko moko po bakoma na oyo wana bazo sala lelo pe imam alobaki que ba dirigeant mususu pe bazo envoûter batou par rapport ya dirigeant oyo ba pesier ningisa ya ko kamba batou soki akomi ko trahir population wana c'est une sorte ya ko envoûter po nzambe akopesa population na Mukongo na mutu akomi mukolo abosani kosenga nzambe bolimbisi ya mayasala ki na jeunesse iwana pe vraiment eza une sorte d'envoûtement ceux qui ami habité nzela ne kozala enfer imam asukaki na eloko moko ke batu bazolo bake bakokota lola na volonté ya nzambe tosukaki wana mais lelo tozo linga kolobela envoûtement volume 2 envoûtement volume 2 na ndenge nini
alobaki que ba dirigeant dans l'ensemble les dirigeants tantôt les dirigeants ils allaient bateau yo bazali na politique les dirigeants sont aussi des prédicateurs comme des imams comme des pasteurs bango pe bazo envoûter bateau bazo ko envoûter bango ndenge nini yango lelo toyeto kutana na imam Hassan Abdul Rahman to solo na ye maili susu ya deuxième volume ya ndenge nini ba dirigeant ba envoutaka bateau on a kopesa mbote ina mbote bonne santé. Santé Zabien Angoli Allah. Santé Zabien Angoli Allah. Lelo toye to lobela lisusu na pesi moi récapitulation par rapport ya Esika Tosukaki. Obaki ba dirigeant bazo envoûté batou na président topé politicien mo ba pesi ndingisa ya ko diriger batou. Ce qui a commis ko trahir bango c'est une sorte d'envoûtement et puis na ndenge pe ba passer belé ba osala makambo ngo za ba envoûtement na muto a commis donc makambo wana zaki suka mingi beaucoup plus na olobaki bato azolo bato bakota lola pour na volonté ya Nzambe yebisa biso nanu par là kelingo lobani to suka kiwana naam to bana place ya président ba président to banda nanu wana nde to kitapo émission na biso banda po le to kolobela ndenge nini ba dirigeant ba envoutaka bato. نعم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم la simangai kokumisa Allah le Seigneur de tout l'univers na kosenga kimia ezala epai ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ena bandeko na ngai oyo bazolanda biso na chaîne na bino oyo bino bolingaka yango mingi koleka ba chaîne nyonso mena na sepeli makasi na ba demande na bino ndenge bolobaki te papa imam il fallait ozongela lisusu sujet wana toyo kango bien parce que ko tozui bakambo eza très important par rapport ndenge tozo vivre wana mokili. Maintenant ce qui totali envoûtement ndenge tolobaki na émission passée bon tokomi na taba président bazaka envoûté ndenge nini envoûtement na bango ezaka neti mutu avant akoma place o azali azalaka la maloba ya bien parce que ceux qui oboni mutu ceux qui azana posa kolobaki azala neti azaki un individu azala neti député azoluka eloko moko eko pousser qui est akoma place wana pe asunga bato maintenant nata akoma place wana bato ba pesi confiance akomi place wana sikoyo mais oyo ezoleka kuna na katikati eza makambo ya bato oyo basi bakotisi esprit na bango oyo kokende ko envoûter bato ya kolobaki ole asalela peuple ndenge sengeli abandi kolanda bango pona bazo pesa cheke na ye wana mena eza ndenge nini parce que satana alingaka batu bazala kimia te nde satana ndenge azalaka alingaka te batu bazala na kimia alingaka akota place nyonso po akende ko détruire bibinini basali ya Nzambe nde ozomona ke député avant azala wana akozala maloba bien soki akomi aleki na ye akomi mafu parce que ayebike na moi soki akomi boye bazopesa mbongo na ye salaire aza na besoin lisusu ya mututi abosani maloba oyo wana lobaki pona population ke na bo voter ngai soki bo voter nga na kosala bino boye na kosala bino boye mais loko akomi kozwa mbongo abosani parce que kuna azali kozalaka ba maison na kopesa exemple kuna na ensemble na bango kozalaka ba maison ya nini ya sorcellerie chaque bato bazaka na groupe na bango mena na groupe wana bazokende ko influencer bango kolobaki biso tolingi boye foyo otosa bango parce que ce que chaque parti politique ndenge bazalaka na maison na bango oyo bakotisaka bato na makambo ya science wana. Chaque parti politique oui. bazaka na maison na bango o bakotaka batu na bango donc soko yo koti na parti politique moko boye oui bakoti pardon bakomi ko apprendre yo makambo etali maison na bango oui ya imam tika na oloba boye eza bongo après abandi ko soutenir bango mais effet ko soutenir bango parce que ayebike bango ne bazo pesa makasi wana bazo pesa gaz wana bango bazo pesa nyonso ko pousser ke batu bandi mae ole boye akeli susu kobosa na mai oyo alaka ki peuple kolobaki na kosala boye na kosala la bino effort na parce que basi ba envoûter de jambala moko nde omona ka ba député à cause de la volonté avant za la wana a kosala ba mo action attaque aux mbala moko abosa ni nyonso parce que asi akoti na makambo ya envoûtement kuna na
ba parti na bango ngezaka parce que ezaka n'importe qui nde bako approcher wana il fallait mutu o ba yebi base na eza ndenge nini maintenant na tabako mona ngo ki azana qualité ya bien prendre ba ko fongoler circuit wana ya ko kotisa na ba loge wana ko pousser que abanda ko servir bango eza bongo ndio mona ka batu balobaka o ba député balobaka te o koma mususu ko za la volonté ko loba mais bazo ebise kuna soki o sali boto ko sala o boy to ko pénétrer bo ko za la bomoni mutu pe abangi na ye de cadre ya ba politicien donc ezalaka cadre ba politicien to ça non parenthèse donc député ko za na zani na makanisi ya ko sungane mbatu oui ndenge alaka ki bango mais ko place o yake ko kota wana ba memie lokola na clique moko boto na chambre moko boy yango esalaka bango ke ba bosa na vraiment nyonso balakaki ke population to ko salela o boye yango ko makake non ata bozolo bandenge nini na député wana ya obino bo votaki bazo sala loko te po ezaka ba maison ba ba kendo kotaka oui ba maison ba kotaka parce que se retrouver que Monique aza opposant aza député maintenant nata azo kende na média azo kende ko finga mutu tele yenda zala boye aza boye maintenant nata ko zonga boye ba comme na chambre na bango ba solo libien ba yokani kuna après kuna na média ke ko panza lukuta ndeza la kabongo parce que eza habitude na bango oya ko kende ko perdre ba ko bebisa batu na ko tika bango na espoir ya lukuta parce que nde bizaleli na bango ce que tali président ezaka ndenge président ezaka neti au moins le problème c'est que batu ba bakande rôle te ya koloba kenga na za la président azolinga kaza la président mais rôle qui président zo yeba ngote ndia liboso okoya ko se retrouver mutu avance à la président omoni koloba ebele makasi nata ko kota kuna na baloge ba bandiko pesa ba instruction akuna omoni moya respecter pe ba ni ba parole ya le kaki peuple eza li sous-sauter ndezo mona auto zaki na kabila sala kelo côté to zaki na boye omoni batu bazolela parce que batu oyo baza politique bazoye ba rôle na bangote parce que kozaka batu mosusu soki ya bi rôle na quel que soit ta kotina na envoûtement wana conscience na ezawana ozo comprendre ezolti te place anga na kosala boy parce que mutu nzambe apesa ki biso pouvoir makase neti nzambe akela ki 18000 créateurs sur 18000 wana biso batunde ya suka nzambe akanini akela ki biso ndako peso exemple soki koza manifestation moko ko pousser président ko kena manifestation wana banani o bayaka liboso bato bayaka liboso baza baka ba population ba généraux ba ministre o yaka na suka za kanani président de yaka na suka parce que nzambe a précédé ki bikela mu liboso na biso parce que biso to ya na suka parce que biso de ko diriger to ko diriger bikela mu nyonso parce que nzambe a pesa ki biso pouvoir makasi na ko peso exemple ceux qui côté na monde de spiritualité tozaka na ba ange belé o ba kengela kabiso parce que ceux qui nzambe atika ki apesa ki biso ba ange belé te net miso tozo mona kaka ceux qui nzambe atika ki ba ange belé te ba esprit wana balingaka ba banda ko pénétrer biso na miso kaka ba détruire yango parce que ba lingaka biso te ozo comprendre miso on a ko biso causa plus de 70 000 anges bazo kengela miso kaka wana komi 70 000 anges ka miso na biso po ba esprit o balingaka biso te wana ba détruire biso te oui miso kaka ezana ba ange bazo protéger yango mais wala eza makambo ya spiritualité mosusu wana to kokota te parce que oza mosusu soka yoki ba kokamba mayo alobi ebimi wapi 70 000 donc kaka po ba kengela miso eza bongo parce que mosusu koloba te biso tozalaka na des anges ya nini ya droite na gauche ba ange mosusu bazali cher misala na bango nzambe akelaki bango po ba protéger miso na biso o ba mususu des anges wana za bazokende ko protéger bazokende misala na bango nzambe akelaki bango bakende ko koma mabe na malamu o ange à droite o sali bolamu nyonso ezala tane fiske poussière ya bolamu ange wana komeli yo o ya gauche azokoma kaka mabe ata poussière ya mabe soki osali ange wana komi yango ndeza bongo même nyambimi place wana soki otali na envoûtement ya ba président ezalaka ndenge nini mena ba président bato balingaka ko postuler bazala ba président balingaka kaka balingaka pouvoir wana basepelaka na yango mais moyen ba conserver yango moyen basalela mae o bakendaki kobundaki bakende ko soutenir peuple nde bayebaka rôle nango te parce que na lobaki na émission passée ko lobaki président azalaka sauveur président za sauveur et puis aza offrande oui aza sauveur pe aza offrande ezola kisanini maintenant aza mafu
aza mafu président aza mafu na nyonso oyo ekobima mpona soutenir peuple. Vous comprenez des rôles liboso. Na ko peso exemple net Moïse nata Nzambe atindaki ye akende ko libérer peuple ya Nzambe bana Israël na nini na Égypte. Ezalaki ndenge ni tala ba nini ba difficulté o Moïse azwaki yango. Atikaki Nzambe te parce que ayebaki ke musala na ya sauveur ne epusaki ke tokende ko bimisa mo tozo bimisa ngo na anglais king sauveur tozo ba Pâques. Pâques wana ebi mot d'origine anglaise ezolo ba king sauveur ezolo kisake nata o Moïse akende ko libérer peuple jour o akatisaki bango na mer rouge wana nde babengaki yango king sauveur akei ko sauver bango mais ba mususu bayeba kango te ni ba pasteur ni ba apôtre bazaka ka bonzambe kaka nde ayebi mais soki olobi président aza mutu oyo il fallait la sauveur ya kolobaki ba difficulté nyonso o babola bazana ngo a trouver solution. Vous comprenez? Il faut résoudre parce qu'il y a des compétences. Place où ils ont été ceux qui président comme un solution maintenant ceux qui nata oyo azolinga aleka place wana azoe barol na nata kozala na combien déjà à pouvoir abosani nyonso pona nini parce que bazokende ko envoûter et pas ya mindele bazo ebisa biso nde toza boye biso nde tokosala soki osali boye tokoboma yo vous comprenez nata liwa eza abangi na ye en même temps que soki oza sauveur abanga ka eloko moko te sauveur azalaka mafu parce que ayebi ki Nzambe nde akosala nini akoprotéger ye Nzambe nde akoboma ye vous comprenez Nzambe pe mtasalaki ye po aluka kokoma na esika wana oui Nzambe pe parce que soki omoni problème za ke soki Nzambe nde alingaka mutu azala président na Nzambe aluki banzela oyo kopousse ki oza la place wana yo pe kobosa na Nzambe te parce que tina oyo pousse ki ke oleka wana ezande ko sauver bato oyo bazana ba difficulté mais ceux qui ont sauvé bango te siko musala na ezanini bo siko postela ki pona nini pe oza la président oza na tina te ezala ba député ezala ba président bazana tina te parce que c'est plus ou moins au vivre na ndoki au lieu ko vivre na politicien congolais. Vous comprenez bandela nano et ça plus ou moins qu'on vivre dans Ndoki que politicien congolais. Oui, parce que au moins le problème c'est que surtout les politiciens congolais bazaka na bolingoté. Ils ont l'opposition, ils ont la majorité. Bazaka na unité. Au moins ceux qui ont les pays mosusu, quel que soit aux la opposition, aux la majorité, bazo qui ne kotala avantage à peuple les anini. Ozo comprendre. Si ko bango batala ka avantage à peuple, batala ka avantage à poche na bango. De au moins qui c'est plus ou moins au vivre dans Ndoki au lieu qu'au vivre dans politicien congolais. Maintenant que nous bakeno ba dirigeant na biso bazozala beaucoup plus envoûté par ba mindele. Oui. Bazo ebisa bango ke bosala boye soko sali boye yo kozala boye bazo pesa bango ba condition. Wana olobi yango eza envoûtement. Mais siko bango siko ba envoûtaka biso population ndenge to be bango envoûtaka population ndenge nini. Au moins le problème c'est que nata oyo bakoanvute bakoyebisa biso tolingi boye biso mindele tolingi boye soki osali boye tokosala yo boye mais basi bakotisi na maison ozo comprendre ki sorcellerie na bango wana nata oyo signé ba contrat wana il fallait azala mutema makasi oyo ko souffrir na no peuple parce que bakokotisa na maison oyo bakokotisa na maison oyo ko pesa mutema makasi oyo ko souffrir ozo comprendre sans koyokela mawa sako yokela bikela momawa natazo souffrir boende bazo matisa na ba pete kuna na kindoki mena peuple bakomi kaka tozolo baké bakomi ba victime vous comprenez de au moins na biso ba peuple congolais tozaka ba victime envers ba politicien de au moins que net pays mukie net Rwanda ezo maltraiter biso en même temps que ceux qui total Rwanda za na makasi ta mon côté oyo ko pousser que a maltraiter biso pona nini parce que basi ba moni basi ba yebi faiblesse ya ba congolais balingaka lokoso makasi c'est plus ou moins congolais azaka na posa atekata musapina e po azo mbongo donc ceux qui lelo ceux qui tolobi tolobela makambo tant au souligner eza na okaka tozoleka tozolobela envoûtement ceux qui lelo pe ba pays musu ezo sakana na mboka lokola Congo c'est par rapport aussi à envoûtement. Oui, envoûtement est belé. Na ko peut exemple quel que soit exemple nan toya baka en Afrique Congo eza église eza les pays à liboso o eza la christianisme belé ba chrétien baza belé en mboka ceux qui totali na présidence ceux qui baza na président na bango baza chrétien
Mosuka qui maintenant baza ce que tali awa na Congo ce que tali na présidence président aza chrétien ce que est na assemblée nationale ni ce que tali assemblée nationale na président assemblée nationale aza chrétien ce que est na sénat président sénat aza chrétien ce que tali même temps na ba généraux bango nyonso baza ba chrétien est-ce que vous vérifiez il y a imam bango nyonso baza ba chrétien nazo ko sortir il faut ça la recherche parce que problème nini o ezali yozo lo mboko na biso za beaucoup plus na ba chrétien yango na to lo ba ezo sala que ba sakana pour nazo ba boye ba pays musu ba sakana na biso nazo lo ba boye parce que awa na Congo bato bazo sambela nzambe baza muke parce que ba musulman baza muke bazo sambela nzambe o nyonso za ba distraction spirituelle ezaka distraction spirituelle ndeza awa na Congo nde nazo peso exemple bango baza place nyonso ba chrétien bazali eloko nini o échanger tomoni awa na 18 ans Kabila bato babanda ikolela tomonaki eloko ya malonga te toye kotala na temps ya Félix changement ezate parce que bango nyonso baza ba chrétien nako peso exemple ce que tali Kabila le père azalaki musulman asalaki combien des ans na pouvoir mbula muke akufi pe akufi nde na miso ya biso bato mais mitema na biso Kabila le père akufi te ozo comprendre Kabila le père akufi na miso mais na mitema na biso Kabila le père akufi te eza lolenga moko na Emery Patrice Lumumba akufa kinde na miso mais na mitema na biso Emery Patrice Lumumba aza vivant parce que ba acte o salaki eza ba acte o ya ko sauver bato ozo comprendre de sauver nyonso sengeli azala bongo eza mutu o ko kufa na miso boye bato zo mona ete mena na mitema na biso atikali ti da bakoko na bakokololo bazakaka bazoyeba histoire ya mutu wana parce que aza sauveur de omonaka histoire ya sauveur ebungaka te ozo comprendre eza bongo nde soki otali na présidence otali na nini na assemblée nationale otali na sénat bango nyonso baza ba chrétien mais koza ta eloko moko te o ezo changer sur 100% toza na 99,9 bango nyonso baza ba chrétien mais bazo sala ta eloko moko te parce que baza envoûté il fallait qu'on désenvoûter bango de Congo o ekobonga na bato bako désenvoûter bango bazaka ba musulman de bako sauver bango bato bako sauver mboka oyo eza ba musulman de bako désenvoûter mboka po mboka oyo eza déjà envoûté oui mboka oyo eza envoûté bato bako désenvoûter Congo eza ba musulman pour nani ce que tali historiquement parlant ce qui est la colonisation avant Mundele azala awa neti belge avant kota awa na mabele ya Congo Mundele liboso a komaki awa na Congo azalaki arabe vous comprendre arabe nde akomaki awa na Congo mais histoire wana beta marate parce que bazo bombango bazo lo bakeo barabe baaki na colonisation koteka bato barabe basaki parce que bazo kende ko déformer image o ya bien eza neti media na koyebiso ba politicien bazaka na lukuta makasi na media azolo babo eza boye nazo lisabino vérité eza de lukuta parce que yebi mai o bazo sala na ba chambre na bango o bakutanaka vous comprendre eza lolenga moko na histoire ya barabe na nini na ba belge ce que historiquement parlant barabe nde bafanda ki awa na mabele ya Congo ba vivra ki 10 ans avant conférence débat de Berlin en 1884 ozo comprendre barabe ba exista ki awa parce que bango bayaki na empire islamique di Maniema ezola ki sa nde pays de force o bango bazalaki nango ba vivra ki yango 10 ans bato ba vivra ki bien social ezalaki kozalaki mobulu te lolenga moko mobulu ezalaki te na tawana. Maintenant, nataka ko pousser que ba mindele ba kota ki la conférence wana de Berlin ba kendai ko zwa likanisi ko lobake il fallait ba bimisa mindele ba bimakuna ba ya awa nata ba sala ki lisanga wana 66 participants wana ko za ki no rata oyo moko bazai ka mindele na mindele de bazai ki kuna nata ba ko silisa débat conférence wana mutu o a financer ki mbongo wana zalaki Léopold Maintenant azaki un individu na Belgique nde azalaki baron na époque wana après qu'on finançait mbongo wana crise kokota
nani na Belgique parce que ba financer mbongo ebele nata ba kota ki na lisanga na balobi te nangi crise koti kuna ndenge obimisa ki mbongo na yo il fallait ndo kozala ya liboso za la première occupant na mabele ya Afrique ozo on parle précisément en Afrique centrale de batindaki Léopold Ayaki ozo on parle de cause wana nata komaki awa kutaki neni arabe azalaki na mabele oya Congo azalaki awa bon parce que bango ne bazalaka union fait la force ba ekotala ki arabe azali ndenge bango pe balingaka barabi te balingaka ba africain te pe baza mposa ba coloniser Afrique nde basala ki lisanga kolobaki il fallait basala tout et tout ba déstabiliser force ya barabi parce que Léopold ayaki na état indépendance du Congo nde oyo nini Léopold ayaki nango maintenant histoire wana eza mulai eyaki ko pousser ke basala négociation entre Léopold na tipo nde ayaki na empire islamique di Maniema bakene ko sala bakoro wana na Zanzibar basangisa ki de force nini état nini islamique de Maniema islamique de na état belge na état belge empire islamique du Maniema na état indépendance du Congo basangisa ki yango babandi ko benga ngo état bazo benga ngo état indépendance du Congo man parce que man wana ezola kisake empire islamique du Maniema ozo comprendre leo ko tuna mutu akolobaki yoza mukongomani signification mukongomani bato bayeba kango te soko lobi mukongomani ezola kisake propriétaire ya Congo ozo comprendre ezaneti bato oyo ba premier occupant ya Congo ba occupaki yango nde ezola kisake ba nini ba Congo ozo koze ba nini mukongomani ozo comprendre maintenant on a des histoires eza mo mulai tukoza jour mosusu on zambe ko dukate en beta ngo sikoyo tango zolo bango tango lobi bongo donc natuna donc c'est que envoûtement na biso bandi tango ba belge baye envoûtement ya mboka Congo belge bayaki nde bayaki ko déstabiliser force nyonso ya barabi wana babot bayiba kinde koyiba ba richesse ya barabe bakeye ko bongisa nango na belge soki okeye na belge ozomona koza nini ville moko bazobenga ngo nini miroir de Congo miroir wana izakande bozui o bayibaki ya ba musulman wana après bango koyiba bozui ya ba musulman bakeye ko bongisa nango Belgique ozo comprendre ezo nete ba politicien bazo bomba vérité histoire ya Congo ezalaki ndenge nini oyo koyoka kango te parce que bayibi ke eza vérité mais là biso pe ba musulman tozalaka distrait makasi nde ozomona ke pe envoûtement na bango pe esi ekoti epai ba musulman oyo bazalaka na mayele te ozo comprendre eza bongo nde ozomona ke mbutu ezokota na Congo na biso mbutu ezokota na ba politicien na biso mbutu ezokota na ba pasteur ozomona mutu bazobenga pasteur mais ayebi musala nini ki pastorate mutazo te abato ayeba mamba osala te mutazo sala miracle omoni côté ezakani ba révélation zobima ya makasi vidéo mo ezo circuler MPC bimisi soki 20000 là otali yango te na ebite ba miracle yo changer ba forme yo zo ba ke bazo ba mamba osala te là na peso exemple omoni miracle ba pasteur basalaka nde alobaki na émission alobaki ke ba pasteur bazaka ba escroc spirituel nako peso exemple omoni basalaka ndenge nini bayebi ke balingi bakende kosala exploit na bango liboso ya bato bako coopérer na mutu bobiso toza posa tosala boy ozo comprendre les aleti ba jouer rôle wana ba monter cabal mo ba s'organiser na tato kozala boy to ko beta boy donc yango pe passer on ba les miracles s'organise ozo comprendre les miracles s'organise ba organiser kango avant ba kende na masse ozo comprendre ya liboso bazwa kande kindoki bazwaka nde ba esprit ba passer bazwaka kindoki oui bazaka bandoki bazaka basali ya nzambe te nazo kosote zela na peso exemple soki otangi na bible nano soki okei na Ésaïe chapitre 56 verset 10 jusqu'à 11 eza clair soki oza Ésaïe chapitre 56 verset 10 56-10 elobi ke ba responsable ba berger ba pasteur bazaka ba berger te ba berger wana bazaka nde ba mbwa bible nde zolo bangai te soko tangi na version elobi ke ba berger bazande ba mbwa batondaka te pe bayebi parole ya Nzambe te eza ngai te bible soki oza na bible wana fongola yango okotanga okomona yango ozo comprendre ba berger bazalaka nde ba mbwa batondaka te bible nde elobi ke ba berger baza ba mbwa batondaka te balingaka kolala pongi pe bakabaka te yo somoni mbwa kaba place ni omoni mbwa azwa musuna kende kopesa mbwa
pe elobi ke balingaka bavizaka nde intérêt na bango moko bible ngai te cher donc moni ba tolo ba lokola ba pasteur lelo ba ndimi ba pesa mabonza mais soki mondimi abeli po basunga eza mwa pasi bakosunga ete donc eza kokoma na kati ya bible aza na besoin ya zwa akende kopesa yo place ni mbo akende kosala chasse akende kosalela moninga chasse donc mwa okabela moninga mopu eza te nde bible obiki bazo viser ka ba propre intérêt na bango moko kaka ozo comprendre balinga kolala pongi makasi ndio mwana pasteur azo se reposer te azo se reposer azo zonde makanisi akotia organisation na ndenge nini oyo akonvute ndenge nini te bato ozo comprendre ndio OK akei kuna OK kozwa kindoki na ye abandi kosala ba magie ozo comprendre neti mususu ezaka pe magie te nako pesa exemple bazwaka nde omoni soki alingi abimisa mutu nini kusu na nzoto akozwa nde kusu na ye atiengo na poche ozo comprendre nata ozo na mutu moya azwa likanisi wana kolobaki akozala nango ezati nata komi na espoir boya bandi kosala au nom de Jésus ono abimisi kusu na sime kusu bibi ozo comprendre ezalaka bongo parce que nako pesa exemple koza makambo mususu ezalaka naturel oyo esengaka ezaka naturel nzambe akelaki yango nakopesa exemple ezala ba mafuta ebimaka na ba fruits ozo comprendre ba mafuta wana ezaka très important pe kozaka ba mafuta o ezaka na puissance même ezaki bonzambe kaka o nzambe atiaki yango akelaki nango ka bongo nde liboso ya mibale ezala makasa ezaka na puissance nango eki bonzambe kaka nde basala ka ndenge ni pense que bango basaka na recherche makasa ngala bana ba pasteur baluka de voies moyens ko yebelo mongo boso na simbi yango ko sa miracle ngala bengaka bango na bengaka bango makasi obengana bango bayakati balukaka nga o papa biso na biti imam ba passer balukaka yo balukaka nga na bengaka bango na bengaka bango na nini no obengana bango na bengaka bango osasaka bango nga lingala obengana ka ba osasaka bango na chasaka bango parce que bayaka epananga te tozala posa to sala boy na ta onga na yaki awa parce que ce que tu will oil eza ba will oil eza naturel ezo bimana ba to exactement ba huile oyo ba komi huile qui détruit la puissance de ténèbres OK ba huile oyo eza huile oyo ezo kende ko bebisa puissance nyoso ya kindoki esala kandenge okozwa net ndambo kaka soki mutu aza kindoki ameli yango abandi kosanza na ye donc ba passer ba kosomba yango mais awem so alongoli akolongola nini akolongola ngo te to achango pe aversion na même so akoka ko pa musope na maboko achango na mouchoir parce que on ndenge za boye soki mutu azaka na ba esprit mais ba esprit bazaka différent mais soki totali ba groupe ya ba esprit onga na yebi tozala 360 sortes ya ba esprit ya groupe ya ba esprit na 360 groupe wana mayaki eza divisé koza ba groupe tozo même ta Corée bien ngonde tozo bengango nini ya Zorkanain ce que ta l'histoire ya Zorkanain sur le CAF o nzambe apesa ki Zorkanain puissance ya kokanga barrière entre biso batuna ba esprit wa to mona na te ba esprit wana bazo exister ti lelo koza on prend groupe ya liboso eza wana groupe ya mibale eza ba esprit o tozo benga bango ba juju ma juju koza on prend Kora e biango groupe ya misato nde se divisaki ce que kotala sur 160 sortes, 60 c'est divisé qui bongo. Au 60 etikala qui mususu kenda qui na Inde. Vous en prendre. Maintenant ce que tali etikala qui 125 sortes. Oyo ils ont circulé dans le monde mobimba. Toza na 125 sortes d'esprit. Sur 125 sortes d'esprit, tozu 100 sortes eza na Inde. Inde est 100 sortes d'esprit. Inde. Or 25 sortes de tikali, tu es qu'on soit 12 sortes d'esprit et zoom na continent d'Europe. Na 12 et c'est divisé par deux groupes. 6 groupes qui est na Turc, 6 groupes qui est na continent d'Afrique. Na groupe moko wana c'est divisé na ba religion. Ozo comprendre. Nde ozo mona na katikati pe ya ba musulman pe koza ba djinn, ceux qui na ba Christ n'importe quelle religion eza na ba esprit. Parce que Nzambe alobi na katikati ya Coran alobi ke wa ma khalaqatul jinn wal ins illa liya'budun. Nzambe akela ki ba esprit na biso bato objectif Nzambe akela ki bango biso na bango objectif nango eza kosambela. Toza la soumis envers
envers Dieu. Maintenant ba esprit wana na ta satana ayaki nde abandi ko influencer bango. Ba mususu ba s'appuyer na satana, ba mususu ba s'appuyer na Nzambe. Oyo Nzambe ba jini oyo Nzambe ba esprit ya Nzambe ba sala kama bete. Donc imam to lo baboye donc bato ba envoutaka bato ba contactaka ba esprit. Ba contacta ba esprit. Donc envoûtement na bango ezaka ya bango te mais ezaka par rapport ya contact ya ba esprit moko boye donné yango zo sala bango basala o bango basala ba miracle ko koisa batu kolobela o yo bandai ko s'attendre te bandi ko bimisa ngo ezaka contact ya ba esprit. Au moins ba pasteur ne bazana ba se diviser en 3 groupes. Ba pasteur baza diviser en 3 groupes. Koza groupe ya liboso eza ba pasteur o baza aveugle ba bien l'autre côté. Mais bazo tanga kaka Bible. En même temps que na ndenge bazo tanga baza Nzambe te baza na libungi ya makasi. Ozo comprendre ndozo mona za kibondimi wana après kozwa kibondimi wana c'est pas za na bato azo gérer bango na église mais na kibondimi ya za na aveugle ya bine l'autre côté. A contacter na pe ba esprit o baninga ba contacter raté. Oui, ozo comprendre mais aza na libungi. Azo e Nzambe te, azo sangisa Nzambe na biloko mosusu. Ko sangisa Nzambe zo la kisake ozo évoquer kombo ya mutu en dehors ya Nzambe o akela kiyo. Premier groupe le premier groupe wana groupe ya mibale eza groupe ya ba pasteur o bakendaka ko consulter banganga soki azala nganga te abandi ko luka biloko eza na puissance o ya kokende ko sala ngo spectacle liboso ya bato ozo comprendre ndio mona ba mususu bazo kende ko zo bato te abandi ko influencer apesi bango mbongo to ko sala boye na tala ko banda ko sambela ko kwea ko sala boye ba monter ku wana nde groupe ya mibale wana groupe ya misato eza groupe ya misato ba pasteur oyo bakendaka kokota na ba loge akoti na maison na ye pour commencer la miracle na ko sala miracle ndenge ne bandelo lo baike non il y a des politiciens bakota ba soka koti quelque part bakoti si na ba pasteur pe baza pe sou na kata biloko wana pe baza na biloko wana nde au moins ka soki otali na Bible soki okei na Matthieu chapitre 4 verset 1 jusqu'à 14 nata Jésus akangaki 40 jours 40 Matthieu chapitre 4 verset 14 verset 1 jusqu'à 14. 1 à 14. Nata Jésus a kangaki 40 jours 40 nuits. Nata Saint-Esprit est dirigé Jésus dans le désert. Ake kokuta na tentation à Satan. Satan a joué qui Jésus neti likasa a se retrouver dans ngomba. Ta la puissance ya bato basambela ka Jésus. Ta la puissance ya Satan na Jésus Nzambe na bango neti bébé. A se retrouver dans ngomba. Ceux qui osent mwana Nzambe. Likanisi ya liboso na ekelamo liboso ebenga Jésus mwana Nzambe aza Satana. Siko enseignement ya Satana ndeke pa ba pasteur nyonso kolobaki Jésus aza mwana Nzambe. Vous comprenez? Nde ekoti na katikati ya mituna bango kolobaki Jésus aza Nzambe en même temps que Satana nde abengaki Jésus liboso ke soki yoza mwana Nzambe. Ozo comprendre certitude ezate koki koza donc soki oza mwana Nzambe par rapport à la Bible lobi soki oza mwana Nzambe osambelanga na pesa bokonzi nyonso ya mokili ozo comprendre Bible lobi ki Satan atalisi Jésus ba montagne ya diamant ya or ba richesse ebele Jésus alobi ki na ko fukela mayote na kosambela yote Satan azui Jésus amatisi ye likolo ebisi soki oza mwana Nzambe o mibwaka awa parce que ekomami Nzambe akotinda ba ange bakoya ko banini bakoya ko protéger yo pourquoi ya te vous comprenez Jésus a répondre Satan a lobi qui est contenté Nzambe na yote ndio moni ba pasteur bagangi Jésus aza Nzambe a répondre que Satan a koloba qui est contenté Nzambe na yote en même temps que azobo sana ke Jésus a lobi qui est ekomami contenté Nzambe na yote ekomami wapi ekomami nde na Ancien Testament parce que Jésus bandai ko se référer à l'Ancien Testament ce que tali na Deutéronome chapitre 8 verset 13 nata Moïse a kende ko sauver ba peuple juif ba se retrouver ki na désert maintenant babandai ko kotia eliki kaka na bile ya kolia Jésus a nini Moïse a ebisi bango te mutu vivre ka na bile ite mutu vivre ka nde parole Nzambe mais Jésus a ebisi ki Satan a kolobaki ekomami mutu ako vivre likolo bile ite ozo comprendre maintenant ce que otani ndenge Jésus azoloba ezwami nde na nini na Exode na Deutéronome chapitre 6 verset 8 de Jésus alobi ke nini Moïse nini Nzambe a ebisi Moïse ke ekomami mutu akoki ko vivre likolo ya lipa te
mutu vivre kande na pema ya Nzambe. Vous comprendre. Mais nde Jésus abandaki ko se référer kuna. Mais alobi te ezaka ka Jésus nde Nzambe parce que bango ba maîtriser théologie te. Vous comprendre. Basala kaka na mai oyo na bango oyo eza Nzambe te. Maintenant ce qui te kotala mai oyo etali ba pasteur ce qui les sous na na Jérémie chapitre 23 verset 1 et lobi malheur au pasteur. Vous comprenez nga été Bible nde ezoloba na Jérémie 23 1 verset chapitre 23 verset 1 Bible lobi qui est malheur au pasteur. Wana eza ba imam te ce qui na Coran okokutaka verset moko te Nzambe lobi qui est malheur aux imams okokutaka verset wana te mais la katikati ya Bible lobi qui est na Esaïe de Jérémie chapitre 23 verset 1 et lobi qui est malheur au pasteur. Bible nde zoloba malheur aux pasteurs qui détruisent et dispersent les troupeaux de mon pâturage, dit l'Éternel. On se comprend. Les gens ont été Bible nde zoloba. Maintenant bayebi ke basi ba envoûter batu basi bakomi na ignorance wana banda bakoko na biso bazaki na ignorance wana descendre jusqu'à descendance style lo ndenge toza awa na ignorance wana mutu azondimaka ka Jésus aza Nzambe pasteur aza musali ya Nzambe en même temps que baza basali ya Nzambe te parce que Bible si euti koloba awa ezanga ite soki ezalaki nga moko ndele dolinge toloba imam nde akoseli banini ba pasteur en même temps que eza vérité o ebimi na katikati ya Coran na katikati ya Bible parce que naza tout droit naza ni côté ya Coran ni côté ya Bible nazo kendeka tout droit ceux qui osent sala mabe na yo etalinga tenga na koyebi so place au mabe ezali eza bongo. Donc imam oyebisi biso que non ba pasteur ba contact confirmer que ba pasteur ba contactaka ba esprit par rapport ya ba miracle oyo sala ba msu ba za nde lobi ba msu ba na bango ba aveugle oui surtout ça la récapitulation ba msu ba za ba aveugle ba sambela 42 ba sambela wana ba msu o ba kendaka ko contacter batu par rapport ya ba complot ba sala ka ke msu na sala miracle yo zaki ozaki olobaka no me komi baba muso ozakate o monaka na yo me komi aveugle ba msu baza ndenge wana ba msu bazokende kokota ba loge ba po basala ba miracle ozo sala donc toloba ke ba contactaka ba esprit ba po basala biloko wana oui au moins problème zani ceux qui côté na loge wana za ba étape koza étape ya liboso ya mibale na ndenge ozokende kokolaka ezaka bongo ozokende kozwa ba esprit ndenge ko se retrouver que ceux qui comme na étape oza très élevé on ba pesota 1000 esprits oyo ba kotinda ngo na province neti ya toza Kinshasa tinda ngo na province mobimba ndenge toza Kinshasa ba esprit na batamboli ba kangi ba bandi wa mvutelo ba on se comprendre pasteur intérêt ça ka boye moto wana eza ete zanda ya ba esprit na ko pesa exemple même ba pasteur ba yeba ko différencier ba esprit ya Nzambe na ba esprit ya Satana ba yeba ko différencier ngote bango nyoso ba mona kaka eza kaka on se comprendre en même temps que na katikati yana koza ba esprit ya Nzambe bazali na ba esprit ya Satana bazali oyo bango bazo utiliser baza ba esprit ya Satana sans le savoir donc ils ont créé bango pe ba problème sous pe na problème belé makasi ba problème pe on dimaki bazaka Nzambe te ndio mona ka bagafe bimaka na ba église na bango parce que Nzambe ndio alakisaka koloba ke baza ya Nzambe te Nzambe alakisaka baza ya Nzambe te ceux qui réellement ba contactaka ba esprit wana originalité donc origine ya ba esprit wana et bandi ndenge nini po bango ba koma en mesure à contacter bango omoni originalité ya ba esprit wana. Par exemple, la repère exemple. Au monde nenge toza awa na mokili. Toza nanzela mibale. Koza nzela Nzambe na nzela ya Satana. Ceux qui nenge toyebaka. Toilette ezalaka mabe. Vous comprendre? Bon, ezalaka mabe ndenge nini? Ezalaka mabe epa bato o baza na connaissance. Ya koyeba mai o ezalaka na katikati ya toilette. Ayebike ceux qui asali boye kozala boye na katikati ya tombozo na toilette pardon. Vous comprendre nde liboso parce que puissance wana o bango bazwaka ngo bit nini originalité nango ezalaka ndenge nini ezalaka neti Satana maintenant akoti na katikati ya esprit vous comprendre parce que Satana ezalaka na katikati ya esprit na batu okomona ka mutu te soki omoni mutu boya ezalaka nde Satana en personne
koyeba ndenge ni na bizaleli na ye ozo comprendre soki azosala mayama be onzambe azopekisa ye azosala kayebaki aza satana en personne ata mutu moko te akolobaki na si namoni satana boy face à face mutu wana aza te donc ozala di mutu oyo peut-être naofanda ne par rapport ya bacomportement ne ekolakisaki non mutu oyo aza déjà ya satana eza bongo même tanga soki ozovivre na nga soki naza ya nzambe effet kovivre na nga nde kodécouvrir ke oyo aza mosali ya nzambe ya solo ozo comprendre na bizaleli na ngai oyo ko se retrouver naza makambo ya baloge te oyo ko se retrouver nazo na makambo o nzambe apekisi nazo simba yango te ozo comprendre exemple nde eko confirmer mutu aza nzambe ozo comprendre par rapport ya bizaleli na ngai nazo kende kotelemela mabe o nzambe ya boy penga na boy ata osala ndenge ni neti naza boy ba pasteur bandai ko ya o tekela biso boy osalela biso ba bité ngana kopesa bino moto te bino boloba ke boza nzambe siko moto bozo kende koluka omoni ke boza nzambe boza ba serviteur nzambe te na yebisa bango clair zela jour moko na kopesa exemple soki naza na place on na sala ka musala na benga yo komona ba audience ndenge zalaka oka komona ba jipe tondi boy za ni pasteur intel ayenga na bité bolo donc kuna ba yebisa ke naza atante donc ba yake belé pa na yo ba ya contacter belé pe na benga ka bango na benga na ka bango bolo nganga naza posa bien te parce na yebike baza nzambe te ebele bango moko pe ba yebinga on solo ba pasteur belé ba yebinga très bien bayebinga très bien kolobaki mutu wana azaka blague te nga nasalaka boye place ya kokende boye nga na kokende bongo te na kokende de tout droit ozala imam ozala nani soki namoni place ya mabe ezaka mabe parce que balobaka ke mabe bacouvrir kango te bacouvrir kango te soki ocouvrir yango ebake nayo na mutu wana bino nyonso bozokende na libulu nde nzambe alobi na katikati ya Qur'an alobi ke waqul jala haq wa dhaka albatil wa inal batil kana dhahuka nzambe alobi ke waqul jala haq alobi ke place au vérité ezalaka soki lokuta soki ni place au lokuta ezalaka soki vérité comme place wana lokuta no c'est ça kanini ozo comprendre le lenge moko na batu o babandai ko exploiter bible ba panza ki lokuta après ko panza lokuta o ezalaki nzambe te nde nzambe aye ko kitisa Kora wana eko silisa gaz na bango nyoso ozo comprendre nde nzambe alobi ke place molilo ezalaka soki lumière comme place wana molile esalaka nini molile ekimaka mena ezolakisa ke Coran eza lumière na basali oyo bazosalela Coran ndenge esengeli bazalaka nde na lumière ozo comprendre mena mosala na biso eza kokende kosilisa ténèbre nyonso wana koloba ke nzambe ayeba ke eske oyo akitisaki yango epai ya prophète eske ekomaki epai ya bato oyo bayebaki yango te nde biti na biso wana bit na bino yango wana Imam Hassan Abdul Rahman tozo koma na suka enseignement nini okopesa batu par rapport ya oyo tolobi lelo ba bazaki na ignorance lelo confirmer que ba pasteur ba contactaka ba esprit yango ebele ba osala ba miracle wana je dis ba pasteur na ba dirigeant mosusu obizolo ba mboka ba député bazo kende na so akoti na parti politique mo bonzoka ba memaka bango quelque part lo wana ba chambre moko po ba aveugler bango ba envoûter bango ba bosana oyo ba lakaki population et bungisi bango et puis bango pe bazo ko envoûter population ba yeba kité enseignement ni no ko pesa bango pour to conclure pour na émission na biso lelo. Maintenant, on a koyebisa surtout bato oyo bazana posa koluka elongi ya nzambe bato oyo bazana posa koluka vérité ya nzambe na koyebisa bango ke nde moment oyo ya bango ko changer bizaleli na bango omoni problème za ke biso ba congolais bizaleli na biso za mabe nana avant biso mutu ako sunga biso il fallait biso moko tomi sunga awa ozo comprendre nde nazo nataka ba politicien o bake ko senga mbongo boye biso toza na mbongo na mabele na biso za na mbongo siko botiki mbongo bake ko zo ba mbongo oyo ya ba nini ba pourcentage belé nataka kozongisa ozo comprendre mais là ceux qui toza na posa ko lobake Congo na biso ebonga il fallait biso moko to bongisa mitema na biso toza la bolingo biso na biso nanu ezala mutu opposition ezala mutu nini na majorité toza la na bolingo parce que politique ezala ka kinemite binemite ya ko lobake neti mutu za na opposition na majorité baza neti binemite il fallait toza la na bomoko place o mabe ezali toza la ndenge nini ndenge basi ba kotisi banguna na mboka na biso to suto yebi bango kosala ndenge nini banguna wana bakima ozo comprendre il fallait union na biso ndeko pousser ke baninga na biso bakima
mais na soki toza na ignoté moyen banguna na bakima ezate nde omona kabato baza awa baza ba congolais bazozwa mbongo ezobima libanda po ba soutenir ka makambo ba étranger ba ko maltraiter ba biso ba congolais baza awa soki otali na ba assemblée wana cheikh okolela soki oyebi ba vérité o ezalaka kuna biso ne toyebaka mwa mukie parce que tozala bato ya spiritualité makasi toyebaka vérité makasi ma eo basalaka kuna biso toyebi yango okia komona aza corrompu yepe aza à la base na makambo wana yepe ayebi source na yango mais bazokende ko distraire biso kaka ya pamba nde nazoyebisa bango ya koloba ke il fallait tobanga nzambe ya koloba ke lelo ulobi tokobima awa na mabele sikoyo musala na bino o bozomi benga ke boza ba député national boza ba sénateur boza ba président boza ba généraux sikoyo boko présentaka nzambe nini na musala na bino est-ce que bozo salela ndenge nzambe azoloba ou soit bozo salela ngo ndenge nini bomitala nano chaque muntu conscience na beta enam na musala na e o azosala conscience na ndeza la ka juge o za ka sincère atali sana misala na na mutema na est-ce que eza ndenge nzambe azoloba ou soit eza ndenge wana te ce que eza ndenge wana te il fallait a changer bizaleli na ye a changer yango biso moko pe ba congolais to changer bizaleli na biso nde ko pousser ke Congo na biso bon na ko pesa exemple ce ko bimika muto asale kama erreur ka muke ba koya ko finga ma ko bimara munoko moko koloba ki même tala ba province ezalaka te contact numéro contact na ba nyoso ba koluka ko contacter oyo Imam Hassan na numéro nanga 085 plus 243 code na bato banda boga plus 243 43 85 68 97 991 Soko Bandela plus 243 85 68 97 991. Maintenant, bongo, il fallait bisomoko to changer. Au lieu à cause de laquelle il fallait un tel à changer. Neti muto a changer à liboso za président moko. Parce que des prophètes à l'obike mbisi et bana ko polande na muto. Ce qui président a changé mentalité na ye. Ce qui premier ministre a changé, ce qui président de l'Assemblée a changé, ce qui bango oh baza na mutu, ce qui bango ba changer mentalité na bango. Des ba kozala ba exemplaire et pas bato oh baza. On se comprend. Des ba lobi que professeur amala mazaka mutu azaka exemplaire. Ce qui est exemplaire ndé ko kende ko pousser qui est bango mususu pe bazwa comportement na ye. Merci Wanezaki Imam Hassan Abdulrahman Azaki invité na biso dans le lot au sali deuxième volume il y a envoûtement Imam alobi que ba dirigeant ba nani ba contacteur ba esprit yango ça la ba envoûté et puis abeti moi lisolo ya ndenge nini Congo oyo etekamaki na baye o bayaki sima ba nani ba bandaki donc to reçoit vraiment occasion lisusu ya to solo la lisolo wana bata ngozala ba soki ba bolingi sous to troisième volume par rapport il y a dossier ya envoûtement oyo bo contacter biso na numéro ali affiché au banc il y a ba écran nabino un grand merci na mon sponsor officiel Yakabo Mwamba autorité morale bana Tchango à mon vieux babi mboli agence Badem Oversi o ezalaka soto zubilo no to comme ça ndako la promesse tenue o ezana kati ya Europe Mobimba Rachid Nyonga na Cape Town donc ya on a le baraté ya Mustafa Kobange un grand merci na yo vraiment Métis Noir na Okapi donc maison d'habillement Métis Noir na Okapi bana yangale maneso bayebi et puis espace Métis Noir pour na ba manifestation na bino na bato balinko se divertir bakoyiko koma wana un grand merci à Joboke Bokata na Jobour ba yo nyoso bayebi ngai bo s'abonner massivement to kutani na numéro mususu bye. Tema motumbia.